Première rencontre na ngai na Sila ezalaka na bando ayebaka Sila, mais nazwaka occasion ya kosola na Sila te. Ezalaka na voyage moko toyokanaka Sila. Sila mpe ayebi ke ta wana nabengaki Sila te, nabengaki mama, c'est ma maman. Donc Sila aza vraiment mama na nga. Ota na telefone akomaka mongo, donc so abengi nga, ye abengaka nga Yevo. Yevo nase momi. Tuni tokenda Ngola, biso tokendaka na nzela ya bus. Bango bayaka, ye président Caleb, Yosip Bishanga, bayaka na avion. Tokutani, tokutana Ngola, biso tomeli bango. Après 5 jours nde bakomi. Bon, nanda traité Sila aza orgueilleuse. Ka nde bamona. Mingi ka nde namonaki na mosika, naotraite esiko bon, aloba mingi, aloba mingi. L'heure tokomi na Angola, asenganga bango na Ursi nakomolala na chambre na bango. Putain, mpona ye na bato na biso ya Sinark mpe baza. Kaka minene kaka. Naboya, nayebi na olala na bango te. Wana premier jour baye, parce que Yosel mpe alingaka nga mingi, abi te, ifo olala na nga, olala na biso. Naboya. Toyei kochange appartement. Na appartement tozwaki, nakoma esui, nake na chambre na bango, babeteli nga masolo, masolo lokuta lokuta, bayayaka oka na longwe na chambre na bango, baolala, nga na longwe, nakelala na chambre na biso te. Lokola na mesana ye na bayaya na nga ya Sinar oyo tobandaki kozala na bango, nakomi kolala na nga na bango. Na bisila kovanda, tovandi, abi ndenge nakanisaka mpona yaya oyo aza ndenge azali momitondo. Osala prière d'ensemble le matin, soki toosala prière, oyebi moto mosusu ka osambela ya solo. Oyeba. Oyeba soki osambela, olela mawa Nzambe. Me yayo baloba azalakisi, baloba ezali mabe, azalaka motema mabe. Oyebaka bato nde bazala so succès ya moto. Nakomosala baanalyse, eyosala jour nalinga Sila, nakotisa ye na motema na nga. Tokenda spectacle moko, na spectacle wana tellement foule ya bato elekaki. Waka na Ngola? Wana Ngola, na Kinkolo, foule ya bato elekaki, nayosala crise. Nzoka place Beka mpe azalaki, ye mpe asali crise. Bakoka étouffement. Asali crise. Na sa crise, bayebisi ete Sara bakotisi ye na jeep moko, po jeep ya Dani Lotumba, tonton moko aziyamba biso bien na Angola. Bakotisi ye kuna, ayebisi président kaka motu na sa pasi, président Sara ya Sara ya siko bamoni akoma obimisa ma ya miso. Président bi te, eza sérieux, Sara ya jeep wana epusani ti pembeni na ye, bafungoli portière na nga, bafungoli portière na ye, aotala nga, abi senga makasi eyo nzembo ya mama Lor. Nzembo? Umba, oui. Ekimi eya na. Eya, nayebisi yo, abandi koyemba nzembo wana ya mama Lor, mai ya miso na nga. Abi tosisi, toke, bapesi biso bakisi, soki basombi biso bakisi, toke, tomeli bakisi, tozongi hotel. Tokomi na kati ya hotel, moto aobela, abi nalala na ye, abandi kosambelela ngai. Ma pasteur akosa. Te, omoni mwa mwasi wana, bato bayebi ye te, te bato bayebi Sila te. Oyo oloba makambo po te tolingana réellement vivant. Moni nde toa na bomoi, faut topesa témoignage. Ti ngai faut napesa témoignage ya Sila, asambelelanga na badimension moko esinga bisa. Toyaka na eloko moko tobanda osala, kobelela Nzambe. Muna Angola badi traitement ezala bien te, mais nayebi kisi eleki bakisi nyonso, eza ya Jésus Christ. Tosambela, tosambela, nayebisi yo, à partir ya jour wana abotisaki nge eloko moko mpo na ye. Donc nakomaki kolinga ye, nakoma omone lokwa mama na nga. Donc na Angola nakoki kobima te, ata yo fan yango ye ndeni bakoma obenga bakoki osenga nzela mama na mokili te, na Angola bakolokaka ye. Bakolokaka ye. Babandi non, babenga yango nini, comment dirais-je? Bamélange. Baenlever nga bango sikoyo, baloba bango na langue na bango kokolokar adi naboyi bakolokar ye, mais bato mosusu baobima ye te, nabi ye te, okana ye oyo te. Momi mwasi kuna okosika kesomba taba na Maria, place mona na Angola bateka ata abisaka ato ye na danki, okokende te. Oh là là. Omona natiki kaka, omona sikoyo, pardon, omona sikoyo bato bazoya kaka, abimaka te, abimaka te. C'était par là nde oyebaki comprendre. Nayaki kodécouvrir qui est Sila Bisalo. En tout cas, Nzambe abomba ye, Nzambe abomba ye. Eloko ngai Sara nalingaka namona ya Sila, Nzambe apia ye libala, Nzambe apia ye mwana. Oh là là. Po eza parmi baprière na nga. Oui, tona papa na biso, papa aza Sila aza, papa aza. Quelle surprise. Oui, papa aza, papa na biso mpenza. Toye, ngai nayebi papa na nga. Papa Nzambe. Te, mobali na ye, ngai nayebi. Aza mobali. Oui. Et soit ba félicitation, ba encouragement par rapport ya regarder stabilité na monde artistique na ye oyo azala. Sila aza lelo mpe azokende kaka kozala. Message no pene kozala nini? Azolanda yo. Momi, là c'est ta fille qui veut te parler. Et ya malamu na yo, nalingi Nzambe, ngai naosenga prière na nga, SB oyo momi oyo osali film ya liboso, yango ekoti, ezala yango te ya liboso. Nzambe apesi yo makasi, acontinue kopesa yo makasi. Tu es une femme très forte, oza femme forte, kotika te, kotika te. Omoni chaîne ofungoli, monkere ezala makambo ekoya, mais simba, simba SB, simba SB, parce que SB eza mwana na yo. Bafinga, bazongisa, baloba mabe, basala, kolâcher mwana o te, eza mwana na yo. Deuxième chose na naloba, momi, zala ndenge ozalaka, vent moko te ya échangise yo, tikala Sila Bisalo. Nga kutu naloba o pomba Bekam, o pomba scène, o Bekam eya te na makambo nango. Nga nalingaka Sila Bisalo, donc tikala Sila Bisalo, continue na bonzambe. Monika ndenge opangusaka bakiti, ndenge Nzambe aopangusa mpinzoli ya miso na yo. Donc zala vraiment yo, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Oyebi ke nalingaka yo au fond de moi, je t'aime beaucoup. Donc zalaka yo, supporte sikoyo, koma kosupporte mpo osali SB, okobanda oyamba baacteur, baactrice ya ndenge na ya ndenge misusu, mpe baoya baobetiso libaku, mais zala na motema monene.